Alors, Bandeko Balandi, Yakobo Bololo, vous allez obliger à stopper générique. Comme peut-être, vous allez Koyamba, solo Penapuka, Moko, Wabiso en direct na Kinshasa. Maman Watata Bandeko, Yemoko, Ako se présenter les lots, Maman Watata Bandeko.
Donc, lelo, ezali ya solo pena tuka mokolo mwa ya yambo ya poso, mokolo mwa lendi, mokolo mwa motoba ya sanza ya sambo mobo ya koto mibale na tuku mibale, tokomi bongo na ngonga zomi na mwambi na miniti tuku mibale na mwambi, elingi koloba ngonga motoba na miniti tuku mibale na mwambi ya singa ya nzanga. Donc, awa ezali édition spéciale Congo Bololo. Alors, bama batata bandeko topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso. En tout cas, ezali wa bino molobeli likabo pele bobala elingi koloba malamu koloba. Lelo en tout cas tozokenda na mboka mokonzi Kinshasa. Epai wapi en tout cas tozali koyamba solo pena en tout cas monganga ya bokoko na biso bama batata bandeko. Alors, pour la première fois, nakati na Congo Bololo, tokoka koyamba ye moko ako se présenter bamana tata bande bolanda Congo Bololo. Alors, tozali obligé ya kokata générique bambate pour savourer la musique ya bana ekanga bamana tata bande. Donc voilà, tozonga na bokoko na biso po toyeba kokota en relation na bakoko na biso bamana tata bandeko oyo bazali na kati na mokolo ya molimo yango wana esengeli koyemba koningisa en tout cas mpona ete nguya na bango to akozala na biso. Voilà bamana batata bandeko tokela mboka mokonzi Kinshasa epa wapi en tout cas tozali koyamba ndeko na biso oyo azali monganga akoka kose présente na miso na bino bamana batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Matondo mingi na bino banso. En tout cas, toke na lombango solo pena en tout cas na mboka mokonzi Kinshasa epa wapi tozali koyamba solo pena en tout cas moko wa biso oyo azali monganga tokoka koyoka ye bongo tomeka kotuna ye mwa wa mituna na maye nyonso oyo amemeli biso solo pena en tout cas na pokwa na lelo. En tout cas ndeko na biso kuna na mboka mokonzi Kinshasa solo pena en tout cas koyeba yo soki ozali nani maloba epesameli yo. Merci. Ndeko wapele boba na mboka ya Mali esika ozali. Napesi yo mbote pe napesi bandeko nyonso ya Europe mobimba esika bazali mingi esika bazwami. Ngai kombo na ngai ezali bakanda lumpompo batikila kati oyo ezali monganga ya Congo oyo tobengi Médecine Triade. Fondation Médecine Triade ezali médecine oyo ezali kotraite mutu na lolenge misato. Ezali na traitement spirituel, traitement physique et traitement environnemental. Yango wana tobengi médecine triade. Voilà, présentation na ngai yango wana na sima na yango. Je crois que nakoba na présentation na kende na numéro de téléphone ou bien nazongi solo maloba. Matondo mingi en tout cas ndeko wabiso kumulo nyingia en tout cas bama batata bandeko bo yebi solo pena moko oyo bama batata bandeko to sila koyamba ye solo pena na radio Kachopa lelo tokomi na kati na Congo Bololo pour la première fois akoka koya koleka awa. Alors kumulo nyinga en tout cas okoki solo pena en tout cas kopesa na baimboka telefoni bien sûr. Alors peut-être kozana suka mais ko pe ko profiter ko pesa yango sikoyo peut-être to koma ngala mususa na mwa koko so na suka moyen okwa ko pesa telefone ezalité soki okomeka ko banda ko pesa bango e koza malamu malobe pesa milio. Matondo mingi na bande ko bazali kolanda ngai numéro ya telefone ezali okotia 00243 ezali code ya Congo après otie 9 mbala misatu 00 82 67 na koki lisusu kozongela lisusu 09 99 00 82 67 ezali numéro ya Médecine Triade en direct soki oluki ngai okozwa ngai soit okokomela biso na esika ya email na biso ezali lp.medecine@gmail.com. LB c'est-à-dire L ya libération pe ndenge tokomaka bikeme L ya pamba B ya pamba na deux lettres kaka lb.medecine@gmail.com. Medecine okotia accent nyonso ezali na minuscule. Voilà wana ezali adresse email na biso na bato bakopesa reproche réclamation tout comme ba commande
nyonso ekopesa na email na biso yango wana. Matondo mingi en tout cas de ko Kumulo Nyenga. Alors de ko Kumulo Nyenga lelo memeli biso nini parce que monde des ali na ébullition. Monde des ali na ébullition, tout le monde on dirait que monde des ali suspendu. Suspendu dans le sens que bokono et sali irruption yako sakanate. Alors donc bokono no bengi COVID-19 coronavirus. Alors ils ont ça la ravage awa na kati na mokili Mambutu. Bokono wana toyebite pe soki kuna na kati na mboka na biso ya Congo place yozali soki bokono wana ezali. Alors donc to mekana ko solola likambo yango na mokolo malelo. Alors yo étant que médecin oyo ya bokoko ozali ko envisager ndenge nini pona ba traitement yango pe okomekana pe ko pesa biso yango soki traitement pe ezali ya bokono wana oyo pandémie wana oyo tiko bima oyo za ko sala ravage na kati ya mokili Mambutu. Alors mekana ko yebisa biso eloko nini yo memeli biso teme nini yo memeli biso lelo pona ete tokoka kosolola na poko lelo. Matondo mingi, je crois que bokono ya coronavirus tokoki kozanga kolobela yango te parce que ezali pandémie moko ezali na mokili mobimba lelo RDC ezali na kati ya mokili ekoki kosa exception te. Je crois que COVID-19 ezali awa ezali vraiment koboma parce que même baninga na ngai oyo déjà natambolaka na bango moko mibale oyo nga na sina kena matanga na bango déjà bazali. Je crois que bande konangai mke ya famille mususu pe babelaki mais ba mususu ba si babiki bakufaki te na libota na ngai mais loko na koloba ezali ke avato ya kolobela makambo ya coronavirus na kolobela bana poto bana kisasa pe mokili mobimba esika bozali koyoka ngai na lingi lelo to solola makambo etali médecine triade ezali lolenge mususu ya kotala bonganga ya médecine lolenge bonganga ya médecine ya mundele oyo tobengi médecine moderne ezalaki na kotala lolenge médecine traditionnelle o bakoko na ngai batikaki na évolution ya médecine triade ndenge ezali kokesa na muke lolenge na to memi innovation pour na ba médecine mususu wana na lingi koloba keteme na ngai ya lelo ezali kolakisa différence entre médecine triade, médecine moderne et médecine traditionnelle, toujours médecine traditionnelle, médecine moderne, na médecine triade. Na kati wana nde na kopesa ba spécialité na ngai, lolenge ni na tretaka ba bokono ni na tretaka pe, bisika ni nazana makama. Na koloba boyeke innovation nazali komemela bino ba congolais, ba étrangers partout na mokili mobimba ezali ke sengeli bato bakoka kotia lisusu elika mingi na médecine moderne te parce qu'aujourd'hui nazalaki koloba depuis 2014 na kataki ba communication na bana poto bino moko boyebi ndenge bosengaki pe to travailler na mboka nazalaki koloba déjà que médecine moderne ekomi kolimwa na terrain parce que bazali na makoki lisusu te ya kosoutenir mokili parce que bino moko bomoni COVID-19 lelo apesi biso makoki ya koyeba ke moto na mutu pa kozongela bokoko na ye mutu na mutu pa kozongela kriti na ye parce que ba américain ba chinois ba européen nyonso bazalaki kotia miso na bango ke COVID-19 ekoboma mingi na Afrique pe particulièrement na Congo nazali na ba émission na sala na yebisaka bango le même jour tango babimisi makamana trobaki États-Unis ezali Congo te, Afrique ezali Europe te, Afrique pe ezali Amérique te. Soki bambembe ekouta na lolenge na bino biso pe toko défendre bokono wana lolenge na biso. C'est pour te dire que tozali na capacité ya ko traiter bato autrement que médecine moderne. Ça veut dire que la médecine moderne bato baza ko na yango ezali mabete. Ngape nazali contre médecine moderne te, mais ben perfection na bango esengeli to la kisa. Parce que, par exemple, lelo, ya soki na sale accident, na bukani na mututo na zui shoke na mututo na koke na scanner ya mundele, na koboya yango te, parce que nga na sai na scanner te. Na koki kobuka na mukongo, na bakoki koke na ngai, na hôpital ya mundele, kotala nga na machine na koboya yango te. Médecine triade ezali koboya évolution te. Mais tozali kotelemela par exemple ba produit chimique oyo mundela azali kosala
pe na ba poison retardé azali kotia na ba vaccin na ye na ba kisi na ye pe na lolenge moko ezali kobomisa particulièrement ba noir. D'accord, par exemple moko ba information pe ba réalité nazali nango par exemple na médecine moderne ya mundele. Parmi ba noir nyonso, est-ce que nazali koyoka na malamo? Très bien 565 continuez na yo. Voilà. Parmi bino atobofanda kana poto okomona bobotaka lisusu bana ebele te. Mais boyebaka secret wana te melelo na boyebisa diaspora mobimba oyo même aza congolais te mazo kalingala alandanga bien. Basi na bino bazali kuna, bana na bino bazali kuna, mundela sa yebake apesa avantage na mboka na ye ezala Europe, ezala Amérique, ezala Asie, ezala na Chine, ezala Inde. Bango nyonso bayebi ke ba Africain balingi baya kofanda ka epa na biso. Basala ka ba médicament moko oyo ezali ke soki mwasi na yo noir akei na hôpital na bango ba consulter ye pa ba kopesa ba kisi moko oyo soki esengelaka bota bana 10 akobota mamsu mibale ya pamba akobota mamsusu misato ya pamba parce que bayebi ke bokotia bango na likama ya kobota ebele bango bakozwa litomba moko na kobota na bino te mbongo ya leta na bango ekobana kokende hôpital ya ndenge wana ezali kobomisa bato parce que ba produit bakotia wana na mwasi na yo bakoki kobalusa ye matrice bakoki kotia yango matrice ezala ebaluki te mais eza bloqué ba hormone ekobotama lisusu te parce que tango spermatozoïde na bahormone na ovulation ya mwasi ezali kokutana ezali kopesa déjà bacapacité ya kobota mutu wana azwi bacapacité na aréduire yango na baproduit chimique soro ya mwasi na yo da 20 ans ekozala ndenge nini voilà ka wana ezali parmi bato nyonso bafandaka na poto moto moko akoprouve nga ke aza na bana 20 na poto moto moko akoprouve nga te ke na poto aza na bana 10 africain mais soki ebele omona 5 3 4 or soki ozalaki na afrika okoki kobota meme 20 okoki kobota meme 30 mais bazotika kaka mwana mwasi te na mwana mobali mpe bazali kosala le même effet ntango bayebi ke ozali mobali oke na bahôpital na bango basi basala consigne wana nyonso bapesa bakolongola yo mpe makoki wana ya kobota ebele parce que okopesa bango bacharge ebele. Maintenant na section débat ya médecine triade toza kotelemela biloko wana parce que mutu aza na bacapacité normale na ye naturelle mais yo obebisi yango parce que intérêt songolo bakala na ka wana médecine triade akotelemela médecine moderne ozomona tokoki kolongwa lisusu par exemple na baproduit oyo bazali kosala bayebi ke produit naturel ezali produit moko ezali kokute cher mais atali ke soki asali produit moko mpona kopesa mutu moko ekokute $50 ya lobi te olie nasala na yango bongo nazwaka produit chimique ya $5 nasala yango produit oyo epesama natekela bacongolais to baafricain allez produit wana olie de $50 ya réduit na ye na $20 bien na $10 bien na $3 même na $1 mais atiango produit ya mabe oyo ekoboma yo lobi dans 5 ans dans 3 ans mais akoboma yo mbala moko te asali lisusu produit mususu oyo ke chaque fois yo belaka kaka okoki kozanga maladi te okoki kozanga bokono te po yazwaka mbongo na chaque mois ozomona babiloko wana mondele tokotelemela ye parce que biso tondimaki médecine wana yango omoni toza na makama ebele na culture na biso pe lolenge tozali kofanda na kati na biso wana tozali kotelemela toujours ba principe oya te voilà soki question ezali wana otuni na évoluer liso matondo mingi kumulonenga mais sikoyo solution ezali nini na bino bato oyo bozali na médecine triade mais avant pesa nano et en a place on a comme quand on peut que pesa nano viso différence entre la médecine traditionnelle moderne et puis triade parce que pour bandi quoi comprendre normalement matondo mingi en tout cas journaliste ya makasi ndenge ndeko bopele po balozali kotuna médecine triade po keteni na yango na médecine traditionnelle na médecine moderne ezali nini na bato bayaki na médecine moderne bango balobi bazali na développement intégral na développement de tout l'homme
selon na ba classe totangi na ba définition mingi balobaka baye na développement intégral na kati ya médecine wana ya mondele batalaki mutu kaka na deux dimensions na mondele na médecine moderne différence na biso na ye ezali 1 mondele atretaka na spiritualité te mondele atretaka na force ya plante spirituelle te mondele azali kotraite mingi na traitement physique mais biso na médecine triade toye na développement triade wana ezali 3 tango ezali koyoka misato wana ezali bokono tosilisa bokono na elimu moto abwakeli yo maladi to abwakeli yo bokono to abebiseli yo lopangu na yo to abebisi bilanga na yo to abebisi esika ofandaka me yo ozali komona yango te na bokoko na biso tozali na banzete komona makambo wana pe olongoli yango ya azali motema mabe abwakeli yo bokono ya kimotema mabe maintenant yo mutu ozali na ba plante ya motema malamu oye o débloquer yango mais bokono wana ezali kobebisa nzoto mais ezali komona na te wana tobengi traitement spirituel na médecine moderne ezalaka te wana ya mibale ezali par exemple osali bilanga na yo hektara minene osali bambongo na yo oza kosala ba entreprise na yo mais moto motema mabe aye esika wana abebisi esika wana po production ezala te c'est-à-dire koki kolona bankona na yo mais ezobima te aye babwaki kisi na ututo na moi na bato ya motema mabe ya miso minei maintenant biso na médecine triade na environnement wana tokoya tokolona ba plante na biso bien tokotia ba plante na biso na esika wana et débloquer situation wana na compte ya environnement parce que babebisaki esika wana mais soki okeye olongo wana soki ozalaki na problème na niveau ya lemba okei kosala bilanga na yo na masina omoni ozimbo mais soki ozongi na lemba okozwa te soki oza na lopango na yo na gombe ozozwa mbongo ezosila mais soki okomi na lemba ekomi normal wana tokosala déblocage environnemental na médecine moderne etikala kozala te maintenant biso na médecine moderne tozokutana na traitement physique ezali nini moto abeli impuissance sexuelle exemple moto abeli faiblesse sexuelle moto abeli diabète moto abeli prostatite moto abeli oyo tobengi par exemple gonflement des jambes bamakolo ezali kovimba ye moto azali diabétique moto abeli malaria tout comme moto abeli covid-19 wana tobengi ba maladie physique wana nde biso na mondele tosangani na kotraite mais na maladie physique ya mondele tozali kokabwana na ye parce que biso tozali kotraite na traitement naturel mpona kozongisa mutu nzoto na ye ndenge ezalaki ye azali kozwa produit chimique oyo ngai nabengaka poison retardé azali kotia mutu na nzoto asemala ngai na médecine moderne tokeseni wana bokeseni ya liboso yango wana bokeseni ya mibale ezali na vision bango bamonaki mutu kaka moto kome mapele mutu kome nzoto me ngai na médecine triade nazali komona moto lokola elimo mutu lokola nzoto mutu pe lokola mabele na ye moto aza na biteni misatu esengeli toyeba esprit na ye nzoto na ye pe esika afandaka mabele na ye ifa défendre nzoto ifa défendre esprit na ye oyo tobengi elimo pe a défendre environnement na ye voilà bokeseni na ngai na médecine moderne na ba médecine traditionnelle même na médecine traditionnelle batalaki mutu na 3 dimensions te na médecine traditionnelle bazali komona mutu kaka na lolenge mibale voilà je crois que nakoki kozongela yo maloba ezali epai na yo matondo mingi ndeko Kumolo Nyenga est-ce que okoki koexplike biso nano traitement spirituel parce que olobi ke yo na bino na médecine moderne bokesani na esika wana alors comment ça se bolimbisi mwa makele eza na ngambo na yo alors okoki kolakisa biso ndenge nini traitement spirituel esalemaka makelele ok matondo nakoki oui merci nakoki koloba boye epai na ngai na médecine triade lolenge nini tozali kotraite bokono ya elimu nakoki kopesa yo exemple
obali na beza exemple na sansa mabete me na pesi par rapport na ekolo oyo tomona kamakambo ana mingi na bangwachi na ngai ya bandundu par exemple obali si mwana to babali mwana na yo to leki na yo ya mwasi me bakaboli mbongo mabe papa moko to mama moko ali mbongo wana te ale ya bloquer alobi libota ya mwana wana akobota te mwana mwasi wana akobota te me bakoya na medecine triade biso tokopesa bamakasa to banzete to babiloko esengeli kodebloke mwasi wana parce que noko na ye asilikaki ke akoki kobota te noko na ye akoki kozala ndoki akoki kozala moto ya motema mabe akoki kozala moto ya miso minei abloke libota ya mwana mwasi wana parce que lolenge bakabolaki mbongo ya libala ye aleaki te malamu bapesaki te to leyandro azwaki te babloke mwasi wana akobota te mwasi akoma na libala babandi kobenga na ye na medecine triade toza na capacité ya kolongola yango. Ça c'est 1. 2 wana tobengi déblocage parce que ezali na traitement spirituel. 2 tokoki kopesa lisusu exemple ya mibale okoki kozala yo ndenge bopele bobala ozali boyokenda na poto kala mpe banoko na yo bandeko na yo balobi yo okoki kobonga na poto te babloke yo spirituellement babloke yo parce que obotama motolu na yo ezali na kongo awa bakoko bayeba esika bakunda baza na kapasité ya kobloke yo kuna na poto bandaka koyengai kaka bongo ozwa eloko te medecine triade na capacité à débloquer situation na yo pe okomi moto malamu pe okomi na bavar na yo sans problème mais nazolo bana bopele bobala te mais nazali ko pesa exemple ba yo lo ba ke ndeko bopela yenga na poto na lobi pona yo te na pesa exemple oza kolanda ngai 565 continue. OK nakoki lisusu kopesa exemple ya misato parce que mibale esukaka te nakosukisa na troisième exemple okoki kozala moto moko ozali na bambongo na yo mais chaque fois okomi na mbongo okomona ba problème ekomi kolanda yo soki okomi na bavoir mikolo oza na mbongo te oza normal mais soki kaka ozwi mbongo okomi malamu to bafuti yo na mosala ba problème elandi yo deke mbongo wana esili mpe makambo mpe esili wana ezali na compte toujours ya spiritualité na yo selon famille na yo ndenge bazali kogere yo parce que baza komona yo ke mokolo tele bopela kozwa mbongo balandi so baproblème deke baproblème wana esili mbongo mpe esili voilà un peu médecine triade aza na bacapacité ya kosala badeblocage na force ya baplante spirituelle oyo tobengi traitement spirituel na nzela baplante spirituelle soki motuna mosusu ezali na matondo mingi muta kumulonenga. Alors sikoyo bato bakoki sikoyo koya epai na yo ko se consulter oza na lobanini hôpital oyo bato bakoya ko se consulter epai na yo. Est-ce que bato pe bakoki ko se consulter à distance? matondo mingi ndeko bopela zali kolanda ngalo otuni question que consultation na biso ezali lolenge nini c'est ça question? Ouais. matondo mingi consultation na biso ezali lolenge mibale lolenge ya liboso ezali mutu azali sur place aye to consulter ye tanga akoya to consulter ye apesi diagnostic na ye toda ye apesi tobengi plainte na ye apesi tango ya apesi plainte na ye afundi bokono na ye basambi liboso ya monganga ya médecin triade ye malade asambi na maladi na ye to na bokono na ye maintenant médecin triade akopesa diagnostic oyo tobengi ba proposition ya solution lolenge ya kosilisa bokono wana ezali lolenge ya liboso ya consultation wana okofuta mbongo na yo oyo ekokani na mosala na yo. Maintenant na mbongo okofuta wana toza na 3 catégories ya consultation ya ba petit peuple ezali na prix na yango, consultation ya bata misala eza na prix na yango, pe toza na catégorie 1, catégorie 2 na catégorie 3 parce que moto asala na mosala ya leta te sika moko te osenga ye mbongo lolenge moko na moto azali kozwa par exemple salaire ya député bien ya ministre. Allez, na médecine triade totalaki ba catégorie
wana tokosenga yango. Mais par exemple mutuye moko aboyi kopesa catégorie na ye parce que consultation ekosengama par rapport na race sociale na ye akoperdre pe ba droit na ye. Ça veut dire quoi? Soki yo ozali kozwa salaire par exemple de $1,500 à $2,000. Tolobi na yo consultation ezali na $20. Mais moto azozwa de $1 à $100. Tolobi que consultation na yo ezali par exemple $5 ou $10. Mais moto azozwa salaire à 10. Alors comme l'onyenga connexion soki ya boyi ko voilà un peu mais na bato ya libanda oui na bato ya libanda ya mboka bazali kobenga na telefone akokoma na email na biso na lp.medecine@gmail.com atindi doléance na ye ou bien na WhatsApp ya ngai oyo ezali kobima kuna médecin triade soki na compte wana atindi na WhatsApp tomoni mbokono na ye ndenge a expliqué biso ndenge azobela tokoki ko proposer solution libanda ya mboka parce que aza libanda ya mboka mais poto yoka ye pe médecin triade atuna ye mituna na ba partie sensible nyonso azali koyoka bokono wana et sans problème après tokopesa ye diagnostic na biso pe to proposer ba produit to ambale ba produit na ye to tindi yango na ba agence elongo bani tozali déjà na kotinda yango na mokili mobimba sans problème. Matondo mingi mais kumulo nyenga opesi donc catégorie ya bato oyo bakoki koya na consultation mais siko tango moto aza na bozwi muke bozwi moyen bozwi monene alors donc ozo traiter bango selon bozwi ya moto. Cela veut dire que na tango wana traitement yango pe pona ko traiter moto wana oko traiter yepe bakisi pe kozala pe donc na lolenge wana c'est-à-dire na ba différence wana moto aza na bozwi muke akozwa traitement ya muke moto aza na bozwi monene akozwa traitement ya monene ya kitoko. Non ezali bongo te d'ailleurs tozali na section aide humanitaire na kati ya médecine triade bato nani bakobénéficier na section aide ba militaire mampinga ya différents bikolo bakobénéficier parce que balapaki nda epo na kodéfendre intérêt ya mabele na bango bazali na réduction par exemple ya 30% sur les factures oyo tokosenga ye tokoki kopesa par exemple bashege bana otobengaka bana ya balabala bamama veve na bapapa veve bazali na kati ya section aide tozali lisusu na bato mosusu ke aza na ye na catégorie wana te mais azangi mbongo tokotia ye na humanité wana c'est-à-dire na section aide wana ya humanitaire totie ye tosengi ye mwa moitié moko boye afuta le reste médecine triade efuteli ye après tozali na baétudiant moto nyonso azali na premier graduat ti na troisième graduat epai na biso na médecine triade comme enzela nkumulo nyenge alekaki a privilégié pe baétudiant na catégorie wana bazali pe na réduction ya 30%. Wana biloko wana etika kosalama na médecine moderne te même na médecine traditionnelle te mais médecine triade a raisonné pour na place ya bato mosusu pour na bapauvre place na bango ezali mais catégorie wana ezali nde par rapport na mutu nyonso il faut a répondre na qualité na ye ezali lokola yo bopele bobala lelo ye pa na ngai na yamba yoka ndenge bayambaka bato nyonso te le fait yo otambolaki na poto otambolaki na mokili omonaki mokili koleka congolais mosusu mais faut na respecter yo mais lingi koloba te soki na respecter yo na négliger mutu mosusu amona poto te non elingi koloba kaka catégorie ya mutu na mutu il faut ça respecter mutu a se placer race sociale na ye voilà un peu ndeko bopele obala. Matondo mingi en tout cas ndeko kumulo nyenga sikoto le kanano na likambo etali pandémie oyo tobengi COVID-19. Alors kumulo nyenga COVID-19 ezosala ravage na mokili mapoto. Na oki wana yo lobi non même awa na Congo na Kinshasa en particulier COVID-19 ezape kuna. Cela veut dire que kumulo nyenga okoti na lokuta ya bato baza ko kamba mboka kuna baza ko
nyoko la population na likambo etali pandémie ya COVID-19 parce que ba espère chinois balikaki kuna basali zela na silisa basalaki zela na silisa ba espère chinois balikaki kuna basali ba test balobi ete awa na Congo COVID-19 eza te mais yo kumulo nyenga yo ye koyebisa biso awa na etando ya Congo bololo ete COVID-19 ezali donc yo za na kati ya riposte ya COVID-19 oyo ezali riposte ya COVID-19 eza inguloba bato ya lokuta pona kokosa population na biso pona ete bakoka koshozifie bango yo lobi boni matondo mingi ndeko bopele bobala na kotikalaka kokosa congolais te kanga na mokola lelo ke ngai nkumulo nyenga tango makambo ya COVID-19 eyeke na kotisaki ba demande na ba instance nyonso na présidence de la République na ministre ya santé na secrétariat général ya santé publique na ministre ya recherche scientifique na kendaki na biloko na ngai wana nyonso na deposaki po na lobi bokono eye esengeli to défendre yango tovandi tokoki kozela bamindele baya kopesa biso solution te. Je crois ti lelo natikali kozwa eyano te parce que nalakisaki bango baproduit naza na yango nasengaki bango bopesa nga ne puisque 10 personnes même naza na posa ya mbongo te naza na posa ya kotraite nanu nalakisa bino ke Médecine Triade fondation Médecine Triade eza makasi lelo naza na bareception nyonso ya ba instance nyonso ya si nande barepondaki positivement nalingaki naloba eza lokuta parce que baboyi kopesa ngai mbala mosusu tobengaka kopa obe baboyi kopesa ngai baninga mosusu bazwi mbongo ngai nazwi place te nakoki kozala na motema mabe ya kolobela bango mpe mabe me ndeko bopele ngai nazali na bandeko oyo ya libota nalobi bien ke na mwa ya tobengaka nini na baconnaissance ya mwa mosika ya kobotama papa moko mama moko te bakufaki awa tolandelaki makambu bakufi na bokono wana eloko ngai nakoki koloba boye ke eloko ezali bato bakoma komona na COVID-19 na Kinshasa ke eza lokuta ezali par rapport na banombre ya oyo bato bakufi to oyo babeli lolenge communication ya gouvernement lolenge communication ya batere ya COVID-19 bazali kosala ezali ko répondre te na lolenge bango nyonso bakopesa moto na muntu aza kopesa ba résultat na lolenge na ye na lolenge wana nde bakongole balobaki oui comme baza kokosa biso teke bokono wana ezali te soki totiaki video mbelo moni ngai oyo nazali deja na eloko na munoko na ngai parce que ezali bokono ezali de kopopele Congo ezali mboka na kati ya mokili tokoki kozala na illusion te tokoki kozala na rêve moko te tolobaka Congo ezali na bokono wana te mena mais kumulo nyenga bolimbisi pena na interrompre boye na communication ya bato bazali kopesa information bolimbisi na interrompre yo mwa muko bapesa lolenge elongo bani te bachiffre bazali kopesa ezali kokomaka différence bolimbisi na interrompre yo kumulo nyenga bandeko na biso baminganga africain alors na lobi boye tika na interrompre yo mwa muke baminganga na biso ba africain babimi na baitando balobi ete awa na Afrique subsaharienne bokono wana ya COVID-19 ezali te soki moto aye alobi no ke no bokono wana ezali awa za moto na lokuta alors donc na Congo ezali exception te cela veut dire que bokono wana ya COVID-19 eza na Congo te soki bakonzi wana soit bakonzi oyo baza koloba kuna na kati ya Congo parce que bazwi bambongo ya Organisation Mondiale de la Santé bazwi bambongo ya ba Bill Gates po te bakoka kokosa bandeko na biso po batobolaka bango batonga oyo babengi soro penda en tout cas ba vaccin alors yango wana donc ba amplifier likambo etali bokono ya COVID-19 en réalité ezali lokuta alors yo soki okumulo nyenga o ezali soro penda en tout cas médecin traditionnel alors siko koya ko confirmer
likambo lokuta wana ce qui fait ko continue na likopa ya batona donc ozali monguna ya peuple na biso matondo mingi ndeko bopele bobala oyebi nga nazali koloba na yo ke ti lelo natikali kokota na groupe wana ya riposte te parce que basalaki kimunoko ya mboka basalaki oyo tobengi tribalisme basalaki oyo tobengi régionalisme ethnique basali oyo tobengi favoritisme napesi bamo nyonso wana ti lelo nkumu lonyenga nazali lipanda ya bainstitution wana parce que baboyaki kokotisa biso parce que bayebi ya solo ke tokoyeba baverité mosusu ta nazali koboya te nazali koloba ya solo mais problème ezali boye ndeko bopele bobala lolenge ozali koloba bavaccin wana ngai soko okoti na whatsapp na ngai sokota na facebook na ngai ya médecin triade okomona chaque jour nazali korepousse bavaccin wana nazali koboya traitement nyonso kouta libanda ya mboka parce que naza sûr te na biloko oyo bango balingi bamemela biso mais nazali na kisasa nazali kobanga koloba vérité te ke lelo kongola kokondima bavaccin wana te nga nabengaka yango produit nabengaka yango bapoison retardé parce que eza baproduit chimique ezali koboma nakoki kondima te kongola mela vaccin kongola tu bavaccin komkola zwa bakiti ya mabe wana mais nazali koloba toujours ke na baplante na biso nde tokozwa solution ya kobundisa bokono wana na bokono wana ntango tokobundisa yango na nzela baplante na biso ekozala malamu me nga nazali koloba boye ke eloko nga nakoki koloba boye ke bokono le fait ke bato bazalaki koya kouta na bisika bapesaki bainformation na ebandeli quelques personnes oyo tomonaki vraiment confirme boye parce que nga naza na machine toza na machine oyo ezokotala covid-19 oyo ezali kocheke bato ale soki tokangi yo na yango neti na ndako ezali soki bakangi yo na yango bakotala nano machine wana etala kaka covid-19 te même température ya malaria ezali kopesa résistant ndeko bopele kozali kolanda ngai 565 voilà maintenant ntango tosombaki bamashine wana exactement na lolenge ya oyo babengaka na lingala ya kisasa na kunzu totalaki bandeko mosusu exactement bazalaki na bokono ebabeli mpe babiki bamosusu tozalaki kopesa bango kaka baplante na biso tozalaki kopesa bango kaka biloko oyo ya biso ya naturel maintenant kolobaka ezali to ezali te ngai nalobi nde dimension ya oyo bango baza kopesa lolenge bango baza kopesa yango nga nazali sur na yango te parce que nga naza na kati na bango te banombre oyo bango baza kopesa wana nde nakoki kolobaka nayebi te mais kolobaka bokono wana etikala kozala na Congo te en tout cas ngai kumu lonyenga nakoki kolobaka bokono ezali mais koyeba soki ese esili soki ese esili te comme naza na kati wana te nakoki koafirme yango te est ce que ozali kolanda ngai 565 na tozolanda yo matondo mingi soki nazalaki moto ya motema mabe mbele na diabolize bango parce que baboyaki ngai nakota na kati ya commission wana si lelo je crois que merci triade soki otali na facebook na ngai na whatsapp na nga nazali kopublie tous les jours ya koyebisa bango biloko basali ya tribalisme parce que baza kopona bato ya kotia soki nazalaki ke na sanse ya kotelemela bango mpo nayina bango kaka nakoki koloba lokuta wana te ezali te me nakoki kosala bongo te parce que nazali congolais nazali mwana mboka nakoki kodécourage bato te bazwa protection ya kobanga covid-19 parce que ezali pandémie mondiale voilà na sanse wana me ekozala lokuta wana bato wana vraiment mais kumulonyenga du fait que yakondima existence ya maladie moko imaginaire na kati na Congo ozomona te ke ocautionner lokuta ya bato oyo wana bazokamba mboka na biso illégalement parce que bokono wana ezali uniquement pona mokili mwa poto esika malili ezali kuna na Congo même ba médecin panafricain panafricaniste bazali wana ba démontrer yango noir sur blanc que bokono wana ezali awa en Afrique subsaharienne te mais yo étant que kumulonyenga moto azali solo pena en tout cas médecin donc traditionnel alors ce qui oza koya na ba affirmation wana oza ko confirmer
donc que il y a la présence, il y a Bokonowana, donc au cautionner vraiment donc le Kuta, il y a Batu Oyo, Babengi Bango, soit disons, politicien, on a benga Bango, Kulu na cravate, pour na obaza ko chosifier bande qu'on a biso. Matondo mingi ndeko bapela bobala. Je crois que na kozongela maloba esika ebelete na politika la koza na position ko yebisa yo ke bakoki nde koloba ke bokonese esili nazali d'accord. Bakoki koloba ke bokono bato bazalaki ebelete bazwaki mibale misato minei to kokoma ba 3 4 10 ou bien 30 nazali d'accord. Mais koloba ke COVID-19 na Congo esika la kozala te Afrique, bien sûr, n'a pas défendre les Africains, parce que na tika iko ken na Afrique mobimbate. Mais tozali kolanda batango. Tozali yo zawana na poto za bien informé. Oyeba kama kama mususu ya Congo koleka ngai, soki na nunga na bimidi banda ya mboka te. Eza na makamo mususu bien sûr yo yebi na poto koleka ngai mutu na fai na kitaza. Parce que bato ya poto balandira kitasa malamu. Wana na kuboya tende kupopele bobala. Oyebi nga depuis longtemps. D'ailleurs, nazali lolenge ya bato bazali kokamba moka na kote na kutu bango makati parce que même na lolenge ya oyo tobengi ya politique ya bato bakoti na pouvoir nazali longo na bango te même bato bazali kokamba moka nazali vision moko na bango te ezali vraiment c'est différent oza komona na koki kolima lelo te na lobake soki likambo ezali ya solo pate bato musu baloba ke ezali lise nga na lobake bato baloba ke talo mais nga moto namoni na kupeli mutu na koloba ndenge ezali te na kondima babenga nga lokuta parce que namona ke eloko yango réalité mais moto azobenga nga lokuta parce que na breve te moto asa kupeli ndeko bake kokunda ye na COVID-19 na bana abeli ba mibale misatu yoko yebisa ye lokuta mpona ye ezali lokuta te na sens wana nde nazali kolobela en tout cas mpona nde lolenge bazali kopesa information nde nazali d'accord na bango te bainformation mosusu ya lokuta parce que baza kose contredire bango moko bato ya gouvernement esika wana nde bato nyonso na bazwamaki na Congo na lokuta na bareseau sociaux mpe ekotaki okomona chaîne nationale eza kopesa information boye chaîne privée epesa information mosusu ministre ya santé babengise na baorgane ya media apesa information mosusu babenga boye na sens wana naza d'accord ke lokuta ezali na kati je crois que nakoki kosuka matondo mingi alors sikoyo kumulo nyingi atokenda na traitement sikoyo bato oyo baza kobela na bokono wana na mokili ya libanda po foyer na yango eza nde libanda eza na Congo te alors sikoyo ozali na mesure ya kotraite bokono wana matondo mingi ndeko bapela bobala nazali koloba loboko na tolo awa na bandeko nyonso oyo oyebi bazali bakongolais na poto nasalaki communiqué na ngai moko boyeke bandeko wana na kosenga bango vraiment comme facile te ekozala mingi bambongo oyo babengi transport na fonctionnement ya mosala ya médecine triade ça veut dire soki tokoki kosenga mutu $500 mutu akoki kotindela biso $200 na traitement ya COVID-19 totraite soki tokoki kosenga mutu 200 mutu akoki kotindela biso $100 totindeli baproduit parce que nazali convaincu nazali baproduit efficace oyo ezali kotraite même si bango baboyi kopesa biso accès wana nazali koatire bato nyonso bakongolais oyo bazali libanda mpe baétranger oyo bamoni ke makoki ya kozwa aza na bokono wana ezali bakotinda bamakoki na bango na kotinda bango baproduit bakozala na bango geri parce que bokono wana elingi baproduit chimique te ezali bokono moko tokotraite yango na baplante parce que selon ndenge bapesaki COVID-19 ezali bokono euti na pangolais wana ntango bango bapesi bongo biso nyama wana toliaka ye ata ntango tokendaka bakongo awa toliaka ye chaque jour balakisaki ke ya solo bokono wana euti na nyama wana melingi kolobaka biso toliaka COVID-19 chaque basanza nyonso toliaka nyama wana na kati na nyama wana toliaka mpe COVID mais comme bakasa na banzete oyo biso toliaka na Afrika
ezali na anti-Covid. Moyen se manifester vraiment ezali ta. Mais koki ko se manifester na quelques organismes parce que banzoto nyonso ezali ndenge moko te de kopele boba. Mais ça qui bango basali pandémie o ezali par rapport ya ko fabriquer yango na ba produits chimiques, les seuls eloko ko combattre yango ezali produits naturels. Parce que eloko basali artificiellement, yoko bundisa yango lisu na eloko ezali bongo te. Il faut le contraire na yango. Est-ce que vous allez qu'on a ngani kopele ba? 565 en tout cas zo yoka kitoko. Voilà, maintenant mingi yango nazali ko ba boyeke ndeko moko azali na COVID-19 aussi ko na Angleterre, azali na Londres, azali na États-Unis, azali na Belgique, azali na France, nazali ko tina ba produit na mokino bimba. Bande ko ba contacter biso na numéro ko na pesa kiwana na tuka pe na kopesa ba ko jwa solution na bango. Je crois que ndeko nanga moko na koleka kotanga kombo na ete na etando ya monene aza na Londres. Abela ki COVID-19 na benga ki ebise ndeko ngwana na yeba kiteke abeyi abengi ye na yebi teke yebi saba ndeko nyonso ba yebi ngai to yo yebi so ki bobeli kuna na poto naza na kisi bosenga te boluka te otinga na mbongo wa transport na eloko moko koma na ke okoki kotinde na mosala na kosenga bino partir te pendant tout l'état ya pandémie oyo ya yebi tinga boya lubinde kona ngai malheureusement lelo nde na bibi na hôpital na belaki Covid elilaki bomanga makasi mais kaka biloko oyo ozalaki koteya na radio Congo Bololo na Kachopa kuna nde na aplikaka biloko na biso ya bokoko nde na biki na Covid awa na poto mais na mikolo ekoya soki na bengi elobi na telefone andimi na kopesa bino kombo na ye kuna aza na Londres azwaki na traitement ya mondele te abiki na nzela bakasa na biso ezali ebele de kopela nga soki na lobi likambo ezalaka te na kota ba témoignage ezali mais ezali na déontologie médicale batangaka kombo ya bato baza komela na centre te to na hôpital te parce que ekoki kozala badroit ya kundama yo to kolobela yo mabe soki osengi autorisation na ye alobi ke loba asemala ou bien ye moko aleki a témoigner asemala na koyi koloba parce que ndeko bapele boba na koyebiso eloko moko produit na ngai naza kokunda oyebi ke na pays tosali batest ebele même na États-Unis mindele bazali kofelicite ngai na Londres mindele bazali kofelicite ngai na ye na baproduit wana na OCC na legalize awa na Congo bandeko oyebi na 2014 bazali bandeko lokumu lonyenga baproduit alors non na yo ezali testé te baproduit na yo Rai kopesa nga mayele na yebisaki bango ke critique ezali mabe te nyonso boza koloba na poto naza koyoka me na kosala yango mpona ezali médecine oyo kobikisa babino nakoki kocite ndeko Goyave je crois que oyebi ndeko Goyave na sala na ye deba mingi kuna na poto oyebi Goyave na radio Kachopa na sala mingi na ye Goyave akritika ngai ndeko na ngai lelo na remercie ke oui na critique na ye lelo na sali mosala et mon ami parce que ta thèse des autres États-Unis et donc à Londres, les gens sont fiers. Je crois que la thèse il y a médecine triade dans 3 mois sauf que dans qui m'a camboya COVID-19 nazali que ça déjà mémoire on a besoin de prendre médecine triade pour ils la scientifiquement ils allaient la médecine traditionnelle mais bande ko ya photo tango bazali ko contredire ngai tango bazali ko lobela ngai mais ils qui malamu parce que ceux qui vont critiquer, ils vont critiquer au mabé, ils vont critiquer, ils vont critiquer ceux qui vont pinguer au long de temps. Je crois que la manière dont ils vont critiquer, comme ça, en positif, c'est fini. En tout cas, le nom va produire la vie bien testé dans le laboratoire international et national, même dans l'OCC. Et si on les a légalisés, est-ce que les coquilles ont la fierté, il y a des Africains? Voilà le pays de Koupopele, quand on COVID-19, il faut bangater. Oyebi ndeko azali kopela yango kuna yo kutu sala zala ta commissionnaire na banda kotinda ba produit pa na yo sans problème yo moko kopesa biyano pe oyebi si bana ya Kachopa oyebi si bana ya Congo Bololoke kumo nyenga ko sakate na pesi yo moko za comme responsable kuna yo luka bato yo oyebi ke bazana kobi même mindele na tindi na kabanga ta na mbongo problème na ngeza ba fabika c'est fini Matondo
Maintenant, mingi kumulo yenga to komi na suka. Alors, on a évité ce qu'on a dit na mot de la fin. En tout cas, pour na mokolo malheur. Donc, na passage na yo na kati na Congo Bololo pour la première fois. En tout cas, sur YouTube. Alors, mot de la fin na yo. Bon moto kabwa. Mot de la fin na ngai ndeko bopele bobala nazali koloba boye. Nazali na babokono oyo nazali ko traiter moi ebele. Bande ko bazali ko vivre na diabète. Bato bazana na problème ya miso. Nazana ba test moko wa oyo na uti ko sala na États-Unis. Diabétique to moto miso ate linge kupa o lata kalinete. Na mbongo muke okopika na kotinde yo bakisi miso na yo ekuzonga normal okolata lisusu linete te. Nazali ko traiter bande ko nyonso bazana problème ya impuissance sexuelle, ya faiblesse sexuelle, ya éjaculation précoce, prostatite. Bon, mutu azali na problème ya ba diabète, mutu azali na problème ya kuvimba makoloto, ba graisse, mafuta eleki na nzoto mingi. Tout comme ba problème ezali ya bokono ya elimu, ba problème ezali kolanda yo kirikiri, ozali komona clair te, benga kumulo nyenga, déblocage ekosalamala ekosamela yo, na nzela ba plante spirituelle na biso okobika na yo. Ba bokono ebele, bande ko bauta na ngo na Congo, bazali kozwa solution kuna te parce que eza na babokono mosusu ezali environnemental. Bokono esengeli oboma yango esika ozali. Na babokono mosusu ezali ekoki ko traiter na kasa nyonso na nzete nyonso na kisi nyonso esika ozali. Il faut boye baka eza na babokono mosusu eza kosenga. Excuse. Eza kosenga na ba produit na la système yazali kozala bloqué mingi nazali kuyebisa bana ya kachopa nyonso bana ya Congo Afrika mobimba bazongela ba produit naturel nazali kopesa bango na mbongo muke babanga te po na cher. Je crois que okoki kozala na ndeko awa okotinda na agence akoyebi toke no 1 kilo eza na boye 2 kilo eza na boye otindi mbongo ya kilogramme wana obakisi mo eloko likolo ya fonctionnement mosala na biso tokotindela ba produit parce que na tayo économie mondiale ezali ya kokweya tokosenga moto mbongo ebele te posa na ngai ezali kombo ekende liboso mosala na biso ekende liboso na différent bokono ya babokono mo ebele nazali kotraiter mais na kokotanga yango nyonso te bato baza na problème ya digestion ozali kozala digestion malamu ezali kosala malamu te ozali kosala nzongo inene mabe ozali kosala sel eza kobima mike mike bagaz pamba pamba hémorroïde ezali konyokola to makila to douleur na mukongo benga kumulo nyenga solution ezali soki mbeto ezali kosimba te benga kumulo nyenga solution ezali bala mpe babokono ezali mo ebele nakoki kosuka wana soki okoki kopermettre nazonga lisusu numero. En tout cas, matondo mingi kumulo nyenga soko ko pesa bandiko. En tout cas, numéro no à téléphone de façon que ba contacter yo soki bazali solo pena en tout cas na parmi babokono oyo tikotanga matondo mingi. Matondo mingi bandiko na ngai numéro ya téléphone pona kosukisa émission na biso ezali 09 99 00 82 67 09 99 00 82 67 ou bien au côté code à Congo plus de 143 bien 00243 de ce côté 39 00 82 67 c'est-à-dire plus de 143 9 9 9 mbamisatu 00 82 67 wana okuzwa biso soit na email na biso obeti LB L ya libération B ndenge okomaka bébé mais B ya pamba L ya pamba lb.medecine@gmail.com lb.medecine@gmail.com okozwa kumulo nyenga na email na biso okokoma ba demande na yo ba commande ya ba produit ekokomela pe tokopesa ba modalité na ba facture nyonso otindi consultation na yo nyonso mbala moko okozwa eyanu bato nyonso baza na Europe a produit umelaka te. Je crois que Europe eza 2 jours 3 jours du produit. États-Unis ezalaka une semaine ou bien 8 jours. Bon, États-Unis, Australie ezalaka 10 jours ou 12 jours ozwi ba produit. Mais Europe mobimba 2 jours totie lelo lobi produit ekomeli esika ozali
sans qu'on en attend, ok, vous le même jour. Ou bien, le mercredi, aujourd'hui jeudi, ou bien vendredi. L'Europe, vraiment, ils ont la facilité, nyonso. États-Unis, dans une semaine, aujourd'hui, produit, Australie et Canada, 8 jours à 10 jours. Vraiment, si quand vous allez côté n'a pas produit, yangoana, na pesi ndeko bopele vraiment merci mingi na ndenge okanisa kinga lelo yakobenga ngai na pesi bandeko nyonso bakritikaka nga na 2012 2011 tango nakotaki na bana poto kolakisa bino ke médecine triade ezali solution mpona bana ya afrika mobimba lelo nayebisi bino ke naza na balicence internationale oyo ezali koreconnaitre yango mpe nazali kosala thèse na yango dans 3 mois collation ya thèse ya médecine triade déjà ekozala déjà en vigueur na bana mboka nyonso na remercier nyonso oyo bakritikaki bapesaki mayele nauti kosite parmi bato wana ndeko goya vraiment merci mingi na tiki bino na lolenge wana merci ndeko mopele asante simalo matondo mingi en tout cas mbuta na biso kumu lonyenga na ndenge ozalaki na biso en tout cas na pokwa na lelo en tout cas bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ba oyo solo pena en tout cas bazali touché pona yango alors boko contacter solo pena en tout cas kumu lonyenga na numéro ya téléphone apesi wana bama batata bandeko alors voilà tokomi na suka ya manaka mabiso mapoko malelo tokokutana na bino lisusu bama batata bandeko solo pena en tout cas na mokolo mwa lobi lisusu pona koyamba en tout cas ba ndeko na biso oyo bakozala lisusu na bosenga pona kolekisa maloba na bango. En tout cas, matondo mingi na bino banso totiki bino solo pena en tout cas na générique matondo mingi donc tokona bino balasima matondo.